Les lots souvenirs nous ont gardé à Tatuka Diombo. Nazala 2 fois moi sinaye. Nazala 5 fois 6 fois nazala moi na leki donc na biloko auto kutana kina ye ba film mingi ozaki international ba film sida ba film neti ba moustique voilà ko tourner mingi na Tatuka Diombo donc voilà ba souvenir on a tika na ngo yango wana so na hôtel moi ba image yango ezami na cassette so na tie magnéto na ngana très comme je crois bien lobby malgré comme moi film na tanga bi Maman Dassiva va tout une question pourquoi Maman Dassiva ça quand je mange à l'islam au matin tomber tanga zati mu tomber tanga zati pe na banga pe no petit na ko pe na vandi na mu tomber tanga pa zati ngamoko donc ngamo na ka boye na maîtresse ya nzoto na nga c'est bon donc to ko ya nzoto na ta ba ko dirishango ndenga mo na milinga ka donc ngamo pe na ko milinga na dirige vie na nga. Voilà. Mais tant que l'équipe bébé sur le hôtel déjà sur le 14 octobre donc ça 12 ans. 12 ans voilà. Donc et c'est là qui n'a pas dit au monde là est trop jeune hein. Voilà. Trop puisque et ça on peut tenter na béton oui après 12 ans quand même après 12 ans en tout cas c'est bébé. Donc la coquette qui peut que fina ça ba makambo na ngamoko isala pe avec pe na famille na yepe. Ngana sala ki ona koka ko sala pona biki bana bazana kati. Un jour ba kokola ba ko ba ki maman tout na cimetière à papa. Bala batika ki à vrai dire ba ebiete peut-être les ba kokola na moi histoire ba otuna ko kele na moi ko lakisa bango eza boy puisque ba cimetière etika na ngo yango na mona ki 5 ans na sali epoki na za moi si na tika ki na saba makambo na ngapi na saba faire na ngai voilà na ko za ka pencher na makambo wana teke na ki na ka ko sema ko ba lisala ngo ba tete et ben dès que ko ngara pe mo ba komba moi mingi ah bon oui o sa kaka boye ba to ka tango sali bongo bozimbo ah on a la salade tombo et salade ngomba je te dis yo yebi ozena kana sa on a mbongo na ngamoko leur écran bakata na Jodette. Bienvenue bande de sur Balandia Jodette Soy quoi télévision nazan esengwa ko présenter bino émission na bino temps réel émission en caractère socio-culturel qui est présenté par votre humble serviteur Segon Kapangalogie. Merci na baboni sur Jodette Soy quoi télévision au boza de partout pour l'andaka émission au temps réel. Merci na ye moko la patronne de la chaîne au maman Jodette Soy quoi maman sociale il y a papa Bob wa quoi les boss wana na moni sous Viviane Diasonama, namoni papa Serge Diasonama, papa Jean Waïkwa, maman Mado Waïkwa, donc Isaac Mbongo, les conseillers, tout ça dans le cas Isaac Mbongo, Isaac Mbongo, voilà. Bon séjour à toi à Peshofouka de Paris, aux Anatoliens de Kinshasa, Awa, wana monisu Amokashi Kamo, na Canada, et Jili Kamo, Obama. Donc les locaux dans l'actualité du jour, Nenge Zalakaka, et pour tout cela, par rapport à Makambo, ils ont les Kanangambo, il y a artiste, Nazanga Mokote, Nazana l'artiste comédienne, Da Silva donc Da Silva tozana ye oyo boyeba ki madame ya de fait Salangomba nde tozana ye poto beta na masolo parce que il parle bien par rapport à makambo ni za oleka o boko découvrir yango à gloire que j'ai même fongola de plateau maman Da Silva bonjour. Bonjour Segon Kapanga. Voilà. Maman Da Silva la Terminator. Donc boni makambo nyonso boni santé makambo nyonso ka ndenge zaka au risque du pays quoi voilà nzamba zo batela nzamba zo sunga santé za vraiment tokos vraiment voilà santé za bien donc on a mono déjà on respectait quand même pour toi mamatanga oui na respecté déjà puisque déjà donc mamatanga tout kunda mamashako tona matanga ya Tatuka Diombo et voilà. Donc cardinal absolu Laurent Mosengo Passigna épée ou petit kotika biso na mona moni penda oza olela na noir na po biso akilité na so mingi noir et kindaka bongo noir et kindaka voilà vraiment maman Da Silva makambo za ko indaka na ba artiste comédien ba makambo bimaka kaka du jour au jour et côté mosusu pe baliwa ezako lekanaka ezako to ko lela mama chako et tokundaki na noté Tatuka Diombo akufi tango yoka isango ya Tatuka Diombo ozwa ki ngoni ni maman Da Silva. En tout cas vraiment vraiment paix à son âme Tatuka Diombo plutôt Tatuka Diombo
En tout cas, liwa ya nga bando benge ya Max bando benge ya Max puisque azaki ya moko na no sa témoignage na mukie azaki ya mona travail na ASF to zaki na kuna ensemble en tout cas azaki très bien to travail na sur na Chanel en tout cas azaki na Chanik plutôt azaki ya moko très bien vraiment to tondo sonné kitoko abenga nga mbingu ya benga nga da Silva ko to benga nga mbingu all bana mnoko na biso l'axi le ciel nga na mu shwele l'axi le ciel nga bien biso pe na mnoko mboka na biso l'axi le ciel tondo sonné kitoko makasi voilà ezaki na tongo moko nga na yeba pe kututé na tongo kaka boye na lamuki ton na lamuki na bina fongola réseaux sociaux na ngai ton na fongoli connexion na kota boye na mon oh ba publier photo mo boya ya Kadiombo ngapi Kadiombo ba shi obandi su ndeni ndeno kaka acteur na mo abenga donner la bio maman nazo ke ko sala émission ya Max Kadiombo akufi en tout cas na émission avant qui même 10 minutes ya silence na qui émotionné donc nanzima quitté. Et par après, donc les équipes ma journée nangi beba qui est bateau to solo na bango mingi même RDC artiste ebi to solo na ye nabi na za ma leste puisque ya Max Mazaki ya pona ngai en tout cas ça on est dans ce comme ndenge wana pe et c'est un bien te vraiment ta nsuka beaucoup ta na ezaki na likambo nini ni événement nini na msala nini occasion nini voilà o beaucoup ta na ene non tant suka to kutana na ye ezaki na occasion te ke ya musala to eloko to kutana na ville ya na voiture ngai na traverser déjà dans le cas ezaki bongo clientèle tant que pesi bon ba telema kinga na kati ici amona kinga na taka mo muta parquer mutuka na oka mutobenga dasiva na sina komusika dasiva na oka te mbingu na bikombo les akako baba na classe voilà ba camarade de classe te ba benga kambingu na tabula na yeye pa ya yambi ngai to yambane to do solo la ngala ne yo kena ba politique lisusu abibiso do zaka tout terrain donc ma solo nga wa suka to solo na ezaki yango wana to solo li nde pa mesene ne kokaba moi eloko moi eloko simbisinga donc la ke fongola pa en tout cas sauvaki quoi na ki dia na ville donc na kota ki zandu déjà donc c'est nga moi bien to kutene na nzela voilà lelo ba souvenir ni ozo garder à Tatuka Diombo. Oui, bah souvenir ezali na joana ye na joana ba biloko mingi ya sida ou ndoza biloko ndoza salma ya international voilà joana ye mingi nazala sensibilisation voilà nazala 2 fois moi sinaye nazala 5 fois 6 fois nazala moi na leki donc na biloko auto kutana kina ye ba film mingi ozaki international ba film sida ba film neti ba moustique to ndeko tourner mingi na Tatuka Diombo donc voilà ba souvenir on a tika nango yango wana so na hôtel moi ba image yango ezami na cassette so na tie magnéto na ngana très je crois bien lobby malgré comme moi flou mais na talinga bi bon atika kana ba œuvre na ye ende ba baka l'artiste ne meurt pas mais atika ka vivre ba œuvre na ye donc voilà un peu quoi voilà l'artiste ne meurt jamais il demeure à travers ses œuvres trouler là to kanisaka Tatuka Diombo à travers ba œuvre na ye donc c'est ça. Bravo l'artiste parce que soit qui mustana ye asa qui musana ye wa serva qui mboka na ye na musala ya théâtre donc to bosana ka yango te mais Maman da Silva batu ba benginga ba ebisinga to parler na nous lisolo o ya ba hommage Maman da Silva toujours mona lelo ba comédien o ba tika biso souvent ba hommage ezalaka ba poto bosana ka bango te to kanisa ka bango. Maman da Silva va tuninga la tuna question oyo pourquoi Maman da Silva saka sou ba hommage à Lisala Ngomba te parce que ozala ki ko sala ba hommage à Lisala Ngomba yango penda ba tu ane ko mona oui tandis que moment wana e mane ko sala pe biso to bosana te ba tu ba bosana yete à travers ba hommage wana tout monde ba saka ba sans souci ba saka ba artiste mususu. Mais Maman da Silva saka sou ba hommage à Lisala Ngomba te c'est dire quoi en tout cas fanatique baza makambo bon merci pour la question au départ nano na sala kango voilà une année 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans na sala kango moni il faut na mémoriser nini na ye na sala kango voilà mais ba tempele ke bébé sur les autres déjà to comme déjà na so to comme le 14 octobre to comme ça 12 ans voilà donc et c'est ngati ki ngape na zaki au monde na tkala trop jeune voilà trop puisque eza obeta te na beta mo mingi na oui après 12 ans quand même après 12 ans en tout cas c'est belé donc na kokaki pe ke fina saba makampu na ngamoko
lisala pe azaki pe na famille na ye pe nga na sala ki ona koka kosala pona biki bana baza na kati un jour bakoko kola bako baki mama tout le monde na cimetière à papa puisque bana batikaki mikie à vrai dire bayebi ete bayebi ete peut-être bako kola na moi histoire bako tuna to ko kende na moi kolakisa bango ah eza boy puisque ba cimetière etikala nango yango na mona ki ke 5 ans na sali ekoki naza moi si na tikaki na saba makambo na nga pe na saba faire na ngai na koko zaka pencher na makambo wana teke na kinaka kosala makambo lisala ngo tete et bandai pe ko bo faire pe mo ba combat moi mingi ah bon oui osa kaka boye ba ba ka tango sali bongo ozwi mbongo ah nga na sala tombo ya lisala ngo ba je te dis yo yebi ozena kata sala na mbongo na ngamoko oui à l'époque ça $1,200 pour oyamba ba na sala tombo na $1,000 na sala na ba effort na ngamoko ba kabeli ngambongo pa bata poto en tout cas bambote la bino vraiment bata poto de bosunga poto ça tombo wana to na mona sali na moni kesiko oui modi moni pe na kinya bon famille pe ça ko sala nga etant que moi sina sala ki on ko ko sala voilà il faut na sabi ba makambu na nga donc na koma na ba makambu na nga na ko za ka pencher tena ki na ko sala on a ça qui déjà étant que femme et kokaki tu parler nano lelo tozomona pe affaire ngo ya ba pierre tombale hein tozonga na biso pour na ba hommage affaire à pierre tombale lelo ne ba artiste baza ko sa ba mekaki hein mangeto mikolo tozo ka mo so pendate mais ba mekaki ko lamuka ko sala ba pierre tombale pour na ba idango ezali pour na ba artiste o ba kufa est-ce que tango mona ba idée wana parce que yo sala ngona ba propre forme yo et mais tout le monde est artiste vraiment au Sangana quand même tout honoré mémoire et artiste moi pour faire mais bah c'est la pierre tombale tant au monde a idée wana et pas na le bela on est bon idée na au départ za mabete le bande bato ba koyamba idée wana ba zongo mabe voilà mais bato ba saki initiative wana ko sala ki ba sala ba tombo ya bato nga na trouver comme mabete ya artiste na trouver comme mabete puisque peut-être na zaki na idée nga moko voilà bato musune to ko chaneti il aime sous nani Gisèle moi si ya Dagi non nga na ko mona pe mabete pour Dagi zaki na ba camarade na ye na mona ki mundueri pa zaki na ba camarade na ye ou ba collègue na musala mais ce que wana mingi eza ba camarade eza ba artiste ne ba sangani ba c'est mo ba cotisation mutu mo ba bimisi idée ba tie mo ba cotisation ba tie ba groupe na bango ba wata ba tia ka mo ba cotisation ba tie mo délai ti koka ba sombi ba ke ba sali pierre tombale par rapport à ça par rapport non ça m'a bêté c'est go pour nanga peut-être ta vie ba tumsu c'est aux amabe mais pour nanga na mona kesa na ko mabete ba collègue ba mona ke non ninga na biso tozaki na ye to bande ko travailler to comme ba famille c'est bon nde to kutana na banzonzi ke bongo ezaka déjà famille pour ba famille na biso moko to kutana mingi te nga na sel même 5 ans ba cousine na to mona na te mais ba ta famille o baza ba famille artistique to kutana na bango donc eza ida mabete mais si quoi comment créer pe moi problème au mona oh non oh ndenge nini basali ya oh yo ya kufa kala ndenge nini ba weleli pululu ndenge nini ba weleli ndenge nini tout ça comment vous créer moi ba polémique par rapport à ça mais oui et ba donc créer parce que ngana oto ake mutu na mutu denga zaka na monde arata na pirier voilà soko teli mingi dadi azaki ba pirier on entend ba kombote ba dale ko kamana makasi ba relation opportunité zaki ba sala ki initiative wana to sala boy soko bazaki ba pirier te je te dis que second ba ngaba sa ngote voilà ba Christian Shoga pe ndenge bazali na pululu master photo ko tika master bonte photo sala donc na yeso eloko o ezaka na coterie ba bazali ba pire puisque ba kufi bazali belé ndanga ndanga na ite ba pire ba dakinani na mo ndanga ndanga ba salite ah yo na yeso ke na bi eloko wana ezaka keso ba pire ba bi ke to sala eloko pona mutu na biso eza mabete na obandila eza kitoko makasi eloko nyonso esengaka boza ba pire lelo seko koka ke mada si ba kufi otali ba souvenir obite ata na opesa mutu tena ke luka bana oyi opesa to sala ngato mutu me bana na luka bango ata pona 1 franc nanga otali nde tozalaka donc eloko sizaka po baza ba pire ka mama dasi ba tozo sola lisolo ya ba hommage na ba pierre tombale tozongi na association na bino ba association ya femme association na ba veuve artiste lelo oyo est-ce que bino ba femme veuve oyo ba artiste ba kenda est-ce que busanga na pete bozo makanisi wana busaka ba hommage ya ba mibali na bino ba kenda to pe bo on aura quand même ba mémoire na bango na ba jour na bango wana par rapport à initiative na non association na bino est-ce que vous pensez kango
Non, compenser, ngai nazasus na kuanate pour l'information na yo. Ah bon? Nazasus kunate. Oh. Mais le gars parce que nazasus kunate moni ne kirion to zaki mutaki la plus jeune zaki ngai. Voilà. Et to yo zo moi si ya pulu ayo kota na kati. Voilà, koko bikote là voilà. La Gisèle. Bikote là kota na Gisèle ayo kota. Donc moi que souvent ce toqué là. Ce toqué là va place mingi de l'autre. Waka babité vite pour la mwana batu vite pour ça mwana batu. Mon côté la kata groupe na noté bo za kaka ensemble so que c'est eloko bo pesi pour na bana mais bo lo la yé. Batu ba dans le babo ko ngamo na seka na kaka. Ngasko na réunion na za susu tina sina longwa kala. Longwa kala mais tout ce que la kaka bondeko so que en famille so likambo ezali ba benga kanga. Dernièrement ya mado auto sala ya sans souci awa na kendaki. On a kila na cimetière na ngakubima na cimetière tenga za ka formate na c'est que la kokina cimetière terre ça va bien te pour la kaka kendeke ba kufa parce que pour na kufa la va être cher papa na kufa ala être cher pour na nga si d'ailleurs na mona côté ba kunda été déjà etikanga na mutema donc papa na être cher yango soki na raisonner nyos tuana na cimetière na kolete voilà na suka mingi so boza na mwanda kuna ye na tali to sololi so moi gâteau moi poisson ezali na le na ke na ngai ya mado asala rango mama tete moi si ya Jo Portos asala rango pe j'ai na sala rango moi c'est papa chef papa mama Charlie asala rango mais ngale na sala raté ngala kinda na susu ba réunion na te na commandé na association ya femme des artistes au bazar vivant ndé ngala kota kuna na kati na bango na kana voilà yo kota na association femme artiste donc afar ya biso za association des femmes des artistes kuna kuna tu peux ça on comboté voilà tu appelles la présidente tu za kuna moi c'est Ambali Sombo moi c'est Antakala moi c'est Yangi Mosi ngana zali donc tous moi ebele ba baza femme des artistes au ben baza vivant na za kuna na kata association voilà c'est que bon comprendre les gars que maman d'Ativa à côté na au bal baza vivant donc bon comprendre les gars voilà donc bon comprendre les gars pour des minutes on pose sous ya côté ya ba femme veuve c'est que madame Musuzu yemo ya bango la télévision après 12 ans. Donc, maman d'Assi va présenter biso papa Sika. Ils ont ma bête. Attends, Jane. Donc, c'est ça. Mais maman d'Assi va, tant qu'on l'oublie, tu reviens sur l'association, il y a ma femme veuve parce qu'on le voit. Mais au moment où ils sont là, est-ce qu'ils ont un lot comme Salaka ou bien des mots quand même? Boluka pe bo associé ba konzi po bata la bino ba penser ba na oyo ba artiste ba tika oyo quand même ba ça qui belé ba servir qui mboka oyo pe na nzela musa théâtre est-ce que vous pensez que ba bilo moi bon et bata ko betama ma solo na ibiki ma tete wa za mama présidente abanda ko betama solo moka bongo na ya mado mais tout cela ko lukati voilà tout cela ko lukati betama na ngo mais ko kende ma ko luka ba ko ndeza kati ezaka tout kende ko lukati ko penser que ça té lo mo ko penser ba na artiste oyo quand même ba marka biso ba sala pe musala ebele na mboko donc Tetika osala mate. Tetika osala mate initiative on a mona keza na idée moko na mona ka ba ngomba bazakana bana mususu ba baka ke to sala eloko ya bana ba artiste. Voilà. Mais bat na kati ba c'est que bon ba biki bana ba artiste o ba sape vivant bazali. Voilà. So bo seka o bat ba kufa. Donc et comme aloko deux groupes bana pe ba o ba artiste bazali vivant ba aloko ba c'est eloko na bango. Vo me bino bozali ba innocent bo luka ka bo sangisa na ba artiste vivant. Na ba artiste ba bo sangisa kaka bo sango eloko moko. Voilà. Mais na mona kitike ko sala mate puisque bando za mo ba contretemps. Voilà. Idée za ki bien même to soutenir bango aza kiti. Yango pe ba sangana pété. Voilà. Siko c'est zongi lelo o za na association il y a ba femme artiste ou baza vivant. Tout ce qu'on a artiste bazo kufa pauvre, artiste baza rolela, artiste ba difficulté zali souvent tout le monde qui opena na ba micro na yo au tambolaki na moi c'est à papa ale mabana ou vraiment za ina kamoko critique. Vraiment ba émission na opena ba tala ki ngo mingi et boza pena secreto objectif na bino ya association des années. Objectif de ces années tous en bon manquant. Au moins l'union fait la force. Voilà. Ce qui montre dans un ngambu nae makambo simba vraiment té. Au moins il place on est tous aboto et danaka. Voilà. Nga cause un problème. Ce qui n'a à moi qui n'a le batté. Mais ce n'a bengi na bi mais j'ai tant que na ça on a problème au bout.
akobenga baninga na biso nyonso baza place wana basangani ne fils que 50 50 50 50 au moins que so boza 10 et puis so moi 500 mo boye okobima na likambo oyo oza nango nde yango monaki leto moki mwasi ale mabana micho de moi je t'aime beaucoup ma chérie wana camarade na nga nalinga ko mingi micho bambote ebele en tout cas quand micho azalaki na problème oyo ya cancer donc biso nyonso esala biso passe aza moto azaka ouverte micho alobaka bombama te so aza likambo na ye alobaka mpenza po ma cancer tout le monde qui cancer peut n'amboka na biso bazo bika mais ce que c'est qui a ça moi c'est artiste tous en mbongo te micho azoboya ngabi micho tu vas mourir to ça l'émission to singa baza ba fanatique ya papa Alain ata pona yo te ata pona papa Alain so pona papa Alain te pona ka koza mutu okufa te na yebi ke bandeko na poto nzamba sunga bango apesa bon mitema moko bien to bino to ça l'émission wana ekoleka ala boya ngana eko convaincre bango ngai ndene eko convaincre bango tina ndene nakendaki na sali micho émission en tout cas azad dans le bon bandeko poto ndi nazo no boye peut-être tout ça na émission mokolo oyo ezaka leki na nini siko azana na étape oyo ya radiothérapie wazo kende ndo moni to sangana ki vraiment pour tout monde ki ndo bongo za makasi mingi ndo moni biso en tout cas to linga ke makasi biso na nekiri na biso wana soki micho alobi na kati ya groupe o ezalo kwa nzamba lobi micho de moi micho de nous en tout cas c'était penda et mona na c'est vraiment mona na makasi donc moi ki likamba micho so micho azana hôpital omona mukona kinana ashi kuna na bi nzambe na kokota te donc makolo lembi na okopana bi nzambe to kana ebongo te mais nzambe saki grâce micho makoma kima na etamo ko makanga ka kufa mais papa na zaka kuna na kasi nzambe o abomo o micho sambela o biso to sambela azoni se ki en tout cas lisanga la biso wana ezaka lisanga moko vraiment wana bina boza a féliciter même bon marquer même papa Alain mabana merci to marquer papa Alain vraiment papa Alain ba bonjour na yo vraiment marquer vraiment et ça lit bien vraiment na si maman Micho yazaki moto liboso quand même bo assisté na association na bino wana si maman ya makama makasi ya makama mike moi si ya nani ya tsaka la pale kana opération ya misu to assista kai wana moni ezaki kamba grave te misu bonga nango mais o ezaki ya makasi penza ya micho ndezaki biso se telemisaki groupe mobimba voilà donc au moins que mon homme ça prière na tongo na point na e na kati ya groupe ozo na prière ezo za chaque jour donc ya bon ndeko autre baki vraiment ezala kati ya association na biso wana malgré notre personne communauté mais vraiment c'est à féliciter ils a pena et loko ko encourager parce que tout le monde a un problème ngo kufa ma bata poto SOS bona boy moi te bino emino pene bobi bino na bo sali premier pas entre ba bino na nous c'est la cotisation na bino et puis tant beaucoup exposant et pas à bateau moi te que bateau pe ba rejoindre attends quand même va soutenir mais pour il y a des personnes oyo alinga soutenir au lukai bana yo mo zana combien si même nzambe pas bon attends te to landa nzambe pe avant peso quelque chose à tout naka na maboko na yo uzana nini voilà osomona so na zakila sous na 1000 francs on a bin nzambe na poso pesa nga 10 000 il faut nous connaître bana zana on a combien moi qui na volonté na eloko moko na nzambe bakisanga na tie pamba na moko voilà ezaka te ko kangi maboko uzana eloko te non il faut na quelque chose batapoto ba mabete ba balinga mutu za pe na eloko ndambu bango pe ba ko ajouter au pays voilà c'est comme ça balanda nzambe lelo oyo par rapport à association wana ya ba femme artiste oyo mibali na bango baza vivant nini ko ekoloba pona bato peut-être ba ko zapper quoi ba partenaire le rôle pe ba tabino poids et ba idée musu peut-être ko créer un lobby pona ko valoriser mibali na bino popé bat l'état ya mboka na biso ba luka moyen ba tala pe ba kanisa ba artiste atana point moko oyo peut-être moi petit détail moko boyo pesa négliger c'est tout le monde d'artiste en tout cas vraiment ba idée za ba tout ça ba idée en tout cas ba soutenir biso ba bomba ngote ba soutenir biso voilà po mibali na biso ndeto ba mibali ba artiste ba kufa ka ba pauvre à vrai dire musango ebe ba vraiment makase second po ba kasha kala bebe ndo za ki à l'époque ba CD ba cassette OK moi moi 400 ce que ça nga soko beta ki film semaine mo ba 400 aux en a combien voilà mais le ba caché comment moi ba 50 moi ba 100 moi ba 25 il y a ba ofele pe zali pe musu pe ka pe ba tando na mbetu pe zali pe donc ba makambo se comment na bongo yango ko senga kile tozana nous vivants et donc nous vivants bo aider biso là tozana nous vivants pour son ngamo na lembo na second no iba ka tel a pesa ngambo na lia ko tel a pesa kinga mais basi la carte que soki mibali na biso ba kufi ndisi ba ba ko se présenter na ba biloko boye mutu akufi amona nango te voilà mais soki boye ki bo pesa ki mbongo na so 5 000 $, 100 000 au moins quand tout moment le pont na atie bana ils a bien makasi
Est-ce que vous répétez vos idées mon droit d'auteur pour droit d'auteur pesa la rat. Si droit d'auteur la fois passée on a qui pour la qui Aïcha Koko ba bonjour na yo na mona qui asaki émission moko na mama tété na mona qui na 4 place wana ba mama ba kenda ki ko déclarer ba droit d'auteur et mibali na ba. Voilà. Oui ba kenda ko déclarer mais dès qu'il salango mbati lelo ba batala ka ba image na ye ba tala ka ba œuvre na yeti lelo quand même droit d'auteur bon ngai personnellement on a kenda na ko réclamer té et non na zwa idée na té na ki ko réclamer boy na boy ozo mona mais ba ninga mususu ba kenda ko réclamer na sola non té na ba kenda ko réclamer ba pesa ki bango to ba pesa ki té au moins soyez ba pesa ko ka sachet sucre c'est quoi ta yo mon pinza ngamona ko sumla nga sachet sucre na ndako voilà so na keka ko déclarer okuna non té au moins ba so ba ki ko déclarer ba ndeko bo pesa mo ba droit na bango o mibali na biso ba sala ba misala wana bo pesa so mon ba pesa na 500 dollars que oui non ça mo eloko moi 1000 dollars na ça nango mais so na keka no pesa 50 dollars c'est na fa na ndako oui tant que dépasse on a bimi na comité kuna na dépenser 10 dollars vraiment si quand on a besoin sur 10 dollars c'est qu'on a ce qu'on attend à ta bino vraiment ngai non a déclaré mais na mon émission là ba kende ko déclarer suite na monde na éviter ce parce que qui ndenge nipo eza émission sika na kutena na ba mama te kuna yiba voilà tout bétalon du solo par rapport à matanga ya mama chaque ndenge les ba des jours des qui entre artistes la famille boy na boy yo pour le cas nzela wana turuba parce que ku fait là est très cher ou azalaka di salango ba tout ça moi ba des ordres wana ou ezaka famille moweyi ba mbongo ya matanga et puis tango moni yango ti kizana bon nga nkonga na kindaka na mona te na présence na nga mais na yaki ko mona ndina ba YouTube na ba émission na mona ba bengani Gabriel na mona ki ba sali boye ko bisa maman pa famille ezelo moi bien te d'ailleurs on so bataye ko landa no siki bazana souci na bino te bazana souci ya muntu akufaki puisque yenda za ki collect na bango o azaya batunyo azaya bino na famille mais siko tellement za artiste azaya batunyo ba kolela ye batunyo ba kosala oyo ba kosala ko ba rendre hommage ba dernier hommage mais siko so bino ba baye ko bosu bengani ba tona se ata bino moko famille sali désordre te ceux qui famille maman chaque qui désordre na bato batikali balasima bandi konsuba zongela ngote puisque eza eloko esengote muto akufi même côté za ki modi monele mso na nzamba zo yango te poto ebite na to kufa te to bisa mandenge ni to lo bakande mokile lobaka molimo na yena ne pemi na kimia te bino famille koto bo vandi bo ndiko saba désordre pona mbongo mais faut en associer muntu tata yo mo vraiment muntu na yene mtasaki mbongo wana po bino lelo boye bana na sima na ye ye mtajua ki ye mtasaki boye yango esali ke public ye bae soka kufi ba famille bae ko telema kaka po bazo ba mbongo kozwa mbongo eza mabete mais bozwa ngo en ordre oye ozwi mbongo ndeko tonzana matanga ba pesi mais bo sena woni ba panique bongo wana mais peut-être comme pe ba bongo ba ke ba artiste belé bazo lia na sima ya matanga pour mona mususu nde bango baki bango liate mbongo na kombo ya ndeko na bango peut-être il fallait pas bénéficier na dernier hommage ya ndeko na bango tant so bazwa kite yemo asaki émission abi bo pesa ngana liaka pota on okufa ba famille banani bakolia mona ezaki dai ba maluwa mo ndira yebaka bien sûr on dira yebaka na déjà lobaki donc biso to lobeli ete yemo déjà va kufa ba émission za na YouTube alobaki ke bo pesa ngana liaka na nga er nazana nous vivant pour la kufi ba kolela nga azaki na raison au bon yo ozaki te na matanga sekozo lukanga betela non. Donc c'est ça, mais apparemment on dirait ba secret mususu ebima kata mowe ya kufi artiste a kufi ba vérité bimi et puis makambe belé pourquoi pas ceux qui artistes na biso comédien kufi awa au monde a payé les kina ninga kimia moi respect moi valeur wana ben on a kaka ezalaki boye zonga ki boye salaki boye pourquoi souvent na ba artiste na biso awa te c'est ils ont un artiste awate ils ont un peu artiste pété balobaka soki ngoye ba mutu yeba imkola okufa o mona banani o ba badoza na ba kobima voilà to mona batebele ba kufa awe azaki ba camarade ba magicien azaki ba camarade ya ba musulman baza mabete mais to pesa ndenge ile mso azaki chrétien baza ba camarade ya boye azana ba camarade mususu o ezaki baza ndermo na yete famille baye bakasa mutakimia metango okufa omonya azaki bukulu ne azaki ndumba azaki boye babima ka jour matanga voilà vraiment mutu baye bakaita akufi oye ba identité ezaki ndenge nini mais c'est que pourquoi matanga ba artiste désordre za la kaka matanga ba artiste soit artiste akufi
désordre fait à la caca. On dirait ça parce que la courante quelque chose c'est ba makampu na bango ba compte à rentrer bazaka na ngotondeni. Na e ba pété le ko na kimia te fait à caca ko benda na fu bitumba fu ba welela na caca. Faut que tu ça la maison qui boy ça qui boy. Caca artiste zo ko. Ka po batala comédien. Ka po batala. Non. Vraiment. Donc c'est la ca bonbon. Ngamo pe na ebité. Na ngamba ba musicien to mona kango penda souvent te mingi ezaka na ba comédien. Est-ce que vous avez ba musicien Ya to kinda ka to mona penda mo de ya ba musicien moi des autres des arabes mais ils arabes souvent te. Ba benga ka des autres. Le tala siko net acte salamaki to moina matanga tant to leki makamba famille makamba chaka Congo masumu tout ça ba makambo wana so to leki to qu'est-ce qu'on a jour et enterrement maman chako. Mike il a dit chez ça y est ba wulolier et pas ya bateau bazaki na ya Gabi. On va s'agir Gabriel. Comment est-ce qu'on acte à bongo? Bon. Désordre à bongo donc bah comédien bah Cabo Ningamba Gabriel Nangamba la Duchesse. Comment on a biloko à bongo? Et tant qu'artiste, et tant que chroniqueuse, analyste, makamba bongo rolo bani. Bon, makambo ezala nango kaka, ezala nango kapona ba artiste te. Au moins ceux qui news moko boyé. Net la Duchesse alobaki makambo ba artiste comédien, ba bimana bana mikie ba sala ka boye. Bon, et ça les artistes ils ont vie na bango. Au moins ngaso na ya pas la Duchesse na condamné pourquoi et bon qui allo baba kombo ya bato o babimaka. Makambo sansaka bato te. Moi so la Duchesse avec net yo Gabriel, yo Ebakata, yo Suzy, yo Intel obimaka na bato boye. Au moins ils la bien makasi. Mais ce qu'on a généralisé tout le monde. Oui que bato musu ba mabana ba poto baby hein. Oui. Pour ba lobika que so ke tournage na retour na bino. Ba ke da ko bimana bino pa na 23 ans. Voilà. Second yo tournant. Oui so tournage sili. Et ça kana fatigue moko. Au moins on dit fatigue à tongo nyo se lati wu e bimina nzoto. Tout à fait. Ko la mobile za ka foza nzoto makasi. Aussi c'est miso ke la mobile. Na ibi na ande so ba saka bongo hein. Mais au moins Mike la 17 azaki na torté, azaki pe na raison pété. Bah artiste peut pas répondre qui est bazaki na tort pété bazaki na raison pété donc t'as la raison t'as la raison oui parce que c'est là qui c'est comme celui qui moto donc en tout cas et c'est quand muta répondre on appeler à répondre c'est qu'on soit net mais est-ce que éviter que et baby c'est CV na bino moi ba vérité bimé c'est ngaki bima mais CV na bino pe ermo baby pour moni ke bato ba artiste ba mo boulot tant artiste et mo confirmer en les sous au moni ba artiste ba mo buluté yo e pa na ndako na olinga na bima na oke matanga na kufelile ka camarade na Thierry na oke na pasteur na ngai ozomona soki moto alobi ke ba artiste nyonso bazaka mo bulu ba bima na bango na bango na bango ngai batanga artiste nyinyi ngala bima na kata ya ngala saka banzonzingi na kata monde ngo na saka nini nyonso batangela nga kombo ya artiste o ngala ata ya mkolo to chaka bana niketa ata ya mkolo azate non muna muta se respecta na ndenge na ye ozomona mutu musoza na bagu na ye akozo mobala bana mikie ngana tambola na trop balobaki nga zaka mwasi na yo na tambola na trop balobaki comment bimana mwasi vie na ye sikole na otema kwa mwezo ya loko na bikisa makambo solo na fanda na nga isalanga ni chaud ni froid voilà siko soki mutu abika bala bana mikie quelque part neti na mboka na soki ndumba bakondana ngo te so mutu osaki ndumba sa ona nzoto na ye moko voilà ngana oyeba te so batu poani soki quelque part artiste ba bimana bango na bango kuna osepela po ba tiki mibala bato poto po mibala bato poto ba deko nyoko ba makasi otaka artiste mona ba bia bato poto dans no tamsu ya ngo mascarade te za mascarade te za ngo ya solo biska bato bazali basa mibali kolinga na zala kaka oh na ba hôpital ko ba docteur ba infirmier ba bimana docteur oza ya ba kama infirmière na politique kuna donc ils a partout c'est bon voilà biska basa mibali bazali neti yo soko yebo so bimka na banda atana lopango na biso omonika fi moi bien mère si on a bien pour vraiment c'est mobile donc beaucoup de sexe aux êtres différents il faut kaka makila nzoto esala ceux qui artiste ba linga na bana miki ils ont dinga gwa mutu eza gwa mutu mais est-ce que ça te que artiste on ne ba yeko baby ça ba yoko to bosoto na théâtre te parfois to lobela ngo bongo ba bazo sala bongo te so ba linga liboso to basala ngo place to za ba désir car ya monde moko teleme ezali pe po ba ope bazo bala na bazin na kati ba bazali to mona nanga to bala na Aminata to bala na Madidi ba bala ndeni ba ba baza ba artiste et loko nyonso ebandaka na debi so bokomi na katikati boyokani bobala na so boyokani te bokabwana voilà c'est comme so to tangi basi kombe bimana ba on a vie c'est que boyokana raté
Donc mon nom dans un parcours naé au quoi pas moi si sous baba vierge Voilà. au quoi pas sous sabima kana 2 personnes ou na troisième naé au quoi pas sous azaka 100 balles Voilà. donc il monte nom dans un parcours mais ndeti yo à l'époque wana lisala zaka na succès bila zo ka na monde à théâtre non ngai bazonga tete azaka libanda théâtre bazonga libanda voilà na nzela ku yo bazaka libanda na yeba pete kaza artiste mais azaka star à l'époque on a pas ko zo pe au moins que époque on est tout ba génération et les londo mtb bisi po ba olo ba génération kala pe ba banda on poto yebi ba vient na biso lisala ngo ba l'époque ata kutana na yo zaka no libanda za pina ba succès na mais peut-être ko zo pe film ya théâtre à Bali. Ah bon. Ça dépend. Il y a génération les autres. C'était ça YouTube. Bon bah jeune bah défendre bah papa là biso à l'époque mon père on ko sala ngo o ba banda théâtre. Donc comme le roi moi conflit mo bo écrit ya mewa. En tout cas nga président ça c'est qu'on a mieux placé te ya kolobela mutu awa. En tout cas bato o bango basali ba makambo na soki bo moni bango bo vandisa bango na condamner mutu te ata mai ki pe aloba ki pe almiti ki pe mo pe na kati. Voilà. Aloba ke ngai pe na banda ko sala ngo. Voilà. Siko ba o pe basape na kati ya groupe ba biso to ndimi yango poto bana bana miketo linga ka bongo. Voilà. O moni ko lingeza ka sentiment mutu ye moko. Eza mutu so linga batata midimba. Eza mutu so linga ba jeune garçon ba tonton. Eza mutu so linga moi ba petit poussin ba benga ka ba vutula menga. Voilà. Suka suna vutula menga la somo ke na sina comme na mukolo. Na somo moi mukiepo. Makila nzoto zonga. Voilà. Suka susu mukolo au baby senzoto. Peut-être baka na sens wana. Mais ça na ukate ke basaka mobulu. Baptiste so bazaka bien c'est go basaka mobulu. Ba se respecter bazali. Bazali ke bakate bazali. Baptiste ba se respecter ka bazali. Boso na koko tangelo moko. Na bana na ngamoko. Voilà. Na bandi ko tanga baninga musu baza ebele ba se respecter ka. Donc les émissions na bango témoin na tangela ba kombo awa ezate. Ba ope ba se respecter pété bazali. Donc toyebani. Mais le gars na ko sala émission na bango té. Na koko acquiser baninga na ngate. To travaillaka kolingana eza nango partout. Pe eza désir ya mutu ye moko. Na ko condamner bango té. Ngapi mkosuka koko na piège wana mais na souhaiter ngoté. Po e koma kapete. Voilà. Koma ka la bête la ngo c'était koma ka. Au moins ngamona na façon na se respectaka. C'est qu'on nga penza so mutu yo lobanga que je t'aime. Mo ba je t'aime a misika wana to kipa ngo penza te. Ndeto utama mutu ma que da siva je t'aime. Eza moi passe hein. Po eza ndenge nanga. Ngamo na mipesa na respect nanga na ndenge nanga. Ba milia ba association ko sangana na zala raté. Soki na ge matanga sili na songi na ndako. Donc vie nanga c'est comme ça. Il faut naza mona moi c'est ça koli. So na se respecter te ba camarade na ye. Maman abino to mona kibo maman abino bo. Il faut ngamo ko na se respecter pour respecter et landanga. Voilà. Toko mina suka émission mais batu pe balobaka 12 ans passés à mort ya vieux, mère pas robana ya. Oh. Azana jeune c'est la radio. Vraiment ba fanatique. Bah on a besoin mona yo quand même. Bah pour ça ba mona na mobali. Ah vraiment. Bon, c'est comme on connaît au bala. Mon copain na au bala, tout mon copain na décidé que na au bala na te yo ça la émission. Donc bout quand on dit na vendre na boue vraiment. Na vendre non vraiment. Na vendre moni vous réfléchir kaka. Non, ba réflexion za ngosi. Comme bébé na ngai na tikala na maboka za mukie ya za bébé azo mina na moi libele. Voilà. Siko le lo akoli déjà comme il a 12 ans. La tikala ni bébé. Déjà il s'en va 12 ans. Bébé n'a pas que de 12 ans. Siko ba bête ba calcul bébé la tikala na combien de mois. Voilà. Donc il to beaucoup le nom atanga akitanga nanu akoma pe moi mutu bon. Ko ba le sila na ngote hein. Voilà. Ko ba le sila te luka mutu ka bien bon papa. Un bon tonton oh ya aboko la bana bon tonton sur la bien oiseau yana na idée penda ya vie basé la caisse comme comment on a dasi va bal voilà donc ba maloba na bango nyonso balobaka wana te ngaso baluma kamna kuna kipa bango te o azaka boy parce que obike ba femme ve ba masoume comment que oh moi ça dadi abimaka na boy oh moi ça pululu et comme ça ba mono na moi bal ba filmer ba on est comme ngambu te on est comme ngambu ko fait les arrangements ya ba luka ba biso muta akufeli lobby peso asa ne choix go bala na ye to ko ni bana ye écoute lobby moi na ye ça dépend non yo moko eza décision ya mutu ye moko na ko ba kelo na bali mutu obeta ngazate mutu obeta ngazate pe na obanga pe mutu peti na ko ba pe na vandi na mutu obeta pas zate ngamoko donc ngamo na zaboye na za maîtresse ya nzoto na nga second donc muto ko yazo nzoto nga ta ko dirigeant ngo ndenga mo na milingaka donc ngamo pe na ko milinga na diriger vie na nga donc eza bongo boza so na bali donc so ka bali boye bango ba artiste o ba kufa et ta milai basi na ba tika so pe bani basa na bango ba choix ezo dépendre na bango voilà
comme une souka émission, Maman Da Silva un mot il a fait par rapport à l'émission pour la fan de Balandi au partout. Ba fanatique nangai, ba fanatique nanga en tout cas je vous aime tous na longoli mutute. Ce qui est une émission côté mon abeti qui mutmo libaku en tout cas je m'excuse. Na za muta polémique té. Na linga kabatu nyonso. Ce qui na abeti mutmo libaku alimbisa ngai en tout cas na lingi bino so ba mingi. Bo continuer toujours kaka ko aimer biloko na ngai, bo continuer toujours ko zananga malamu nde to zaka malamu. Na epte permission za ba mbote za. Eh, ils appellent donc vas-y. Oui, en tout cas mbote na ngai vraiment na batu nyonso balinga ngai, mbote na ngai na RDC artiste balobi les patrons. Balobi manager privé RDC artiste mbote na ngai na ndeko Jean-Paul Lushimba balobi ba mbote na yango na papa mbote na ngai na Pepe Lisha mobali ya pembe makasi mbote na wana mbote na ngai epai ya Douglas Tunga mbote na ngai epai ya vie kita malanda vie kita ba kita malanda mbote na yo mbote na ngai ba ona otanga ba cousin na ngai po ba ka tangi mo abini mo bala pembe obesa ni ba ku kwa vraiment mbote na Serge Mabanza Kimwanga ba mbote no yango wana mbote na Blessing Kim la Colombe balobi baza ebele na kati ya poto ba cousin nanga ba cousine nanga puisque ba cousin sina tangi ba cousine nanga nyusu bozana na poto Emilia moi si ya Mundele moi ça Philippe Fokonier ma chérie je t'aime beaucoup ma chérie ma cousine chérie ba bisou no yango wana mbote na bana nyonso en tout cas na ite sona bose mutu moko o azana poto bat base belé c'est qu'on a autant ka ba o bazana tangi ba cousin nanga na bona ba problème po so tangi mutu moko tangi mususu to bose ne ko ba problème mbote na Pelu Pembele balobi wana za maître balobi Pelu Pembele mon sang Likemba Patrick balobi wana makila na ngai bambote no yango mwana papa na ngai bambote no yango wana bambote na batu nyonso na monde na lingi no mingi na bosente Anifa balobi motema ya Anifa elala ke pa ya papi makambo babi bambote na yango wana baduka bayeba motema papi elala ka pa Anifa bambote no yango wana bambote partout dans le monde basit na on a travaillé aka bambote no mingi merci na pe seconde ndenge oyembinga na émission na yo en tout cas bon continuer toujours qu'on s'abonner massivement na kati ya chaîne no Jolette TV Jolette Waikwa TV bon continuer toujours qu'on s'abonner vous a décidé na blog les cas merci beaucoup merci beaucoup Maman Da Silva ça n'est fini pour aujourd'hui merci à nous sur Volonté qui sont de partout à travers le monde à travers Jolette Waikwa télévision merci à Maman Jolette Waikwa la patronne à Maman sociale merci à Papa Bob Waikwa les boss qui vient d'Yasonama Papa Serge d'Yasonama wana na moni Isaac Mbongo les conseillers voilà. Gloire derrière la caméra, d'ailleurs qui sont à Bailima au Union sur Volandi, bon s'abonner massivement. À Mokashika, moi Angelica Mobama na Canada, wana moni susu a pêche fuka bon séjour na Kata Kinshasa. To kotani bongo na prochain numéro. Bye. L'heure est grave. Bon, on a chanté, toi.